tobengi kango bila. Mobutu atikali biso zandu. Ba petit commerce na biso toboko la bana. Ngobila zonga yumbi atikala biso zandu. Swati beto. Ngobila démissionnaire nongwa. Confirma liboso. Ezaki yata ba biyo confirma. Quand kuta wenze salité banyei. Yebisa ye. Azwa pesa bakalisa mapema to Congolais. Tala, Chantini, Soko yaki, na Kinshasa po prouver bakinois. Etalio. Tala, Kabila de alongwa bokonzi. Oza IDPS. Musala bolobaki ndeko banda ko banda na zandu. Musala ndeko na zandu de musala. Musala benzo ko banda. Ka ni na zandu de boponi. Chantini de nani papa. Yo no sa bokonzi. Yo no sa numéro 1. Solution za pana yo no ba o moko ko uta pana yo. Pa biso to kokate. To kokate mi bali misala zate. Ouais, bon, comme on a ba messa ya marché central n'engage la vide. Ba maman basa ko tomboka. Boko teka te pona nini maman? Teka te Argentine lobi akanga zandu. To tikela ki 6 mois to vana bandaku. Abongisi te. Bafula ngo etelemi abongisi te mbongo asazwa. Siko biye biso nini na kati. Biso kutaka biso na zandu o eza zandu ba congolais toza ba peuple akokenda kotika biso. Ba messa ezali vide. Quand même eza boye. Mboka na biso yo toza ba marché oyo o ba bon o toza nango pena ki a bien te que non to yebi que non. Eza dia ba bongisa o tokoso a pas kolonga wenza liberté. Alors grand marché toza nango na kati mboka na biso eza kaka zandu oyo. Na moment nyonso tout oyo biso toyeba ke zandu ezali okangama toyeba ke no bazo préparer zandu mais ti toyo komona efungwami tomoni eloko malonga te. Bon à ce moment oyo biso toyebi ke no marché na biso munene oyo biso toza ba besoin ya ba bilo nyonso tozwaka facilement tozwaka yango toyebi ezaka ka zandu. Na minute toyo ka sous zandu yango bakomi osuko kanga yango donc toza surpris eloko yo utinda ko yo ko somba biloko moyo somba ezate. Oui, na micho na ye awa boye. Toza ba jeune, toza besoin ya moi eloko moko boye msuma nini moi lamba to moi ketch moi nini mais tozo ya a tozo kuta batu bazati. Siko toyebi te mboka normalement tozo kende na niveau nini. Gouverneur tel biso ye moko vraiment ayo kla biso mawa biso pe ba jeune to ana besoin que no mboko yo to ko ba no vivre a boité. Papa na lingina lo baka likambo mboka eza na pasi. Moment eza crise makasi. Siko soki tozo teka te to vivre ndenge ni. Papa numéro 1 yenda tela biso likambo yende mutu azana mo à dire. Yende mutu azana mo à dire pona zandu. Soki ba camion ye balongoli ba camion. Balongoli ba salité wane ko leka malamu. Ki tout muno ka possible to vanda bo to tangisa bana ndenge ni. To ko lesa bana ndenge ni. Bandaka batu to futa ndenge ni. Papa, luba nanu likambo yo. Ma mbote na yo? Mbote papa. Yo bakisini mama. Papa na ngina yeba to komi wapi. Classe bana na biso ba illettré classe ezate. Mais batiki hotel zando bakangi. Papa ata eza nini botika biso to tekaka soki tozo teka bazolongola basalite eza nango mabete papa na ngai partout tomona kasi mutu azotonga ndako etage asisi na ndambo
bato bamati atongaka ata ndambo tokomi wapi ayokela biso mawa tokomi wapi toza na mboka na biso papa nga mpe na obakisa boye nalobi papa na biso oza papa na biso toza awa mpo na yo soki biso toza te yo ozala mokonzi te oza mokonzi mpo na biso sikoyo fulu oyo ozokumisa fulu soki oye na bangin elongola fulu ekolongwa ozopesa biso pasi tozolala te na likambo oyo olobi na biso papa yo bokoteka te ti wapi bokoteka te boye siko toyebi te soki alingi topropose boye asalaka ta na butu asali na butu na ntongo biso toye toteki soit azosala ndambu wana ekoleka malamu touti na bafete touti na confinement toza na pasi tozofutela bandako papa na ngai tala nanu likambo oyo paafaci papa mbote na yo mbote papa yo bakisi nini otekaka nini pe osalaka nini na marché biso toza kaka bakopere na kata Zandu Zandu ezali entreprise ya ba chômeur congolais chômeur congolais nyonso asalaka na Zandu siko ngobila susi na ezani biso to vivre te aliaka bien alataka bien afandaka na poto bana ne bazala na poto aboma batula yumbi kin ezamboka pasi atika biso kimia to vivre na fachi mboka na biso et continuer bien matiti o ezala kata Zandu na kata za propre matiti ezali banda azwa tracteur ya kolongola matiti ekende baye na union sacrée baye kaka na mission batika biso kimia biso za ba congolais Zandu ezali entreprise ba chômeur bokomona bongo ba magasin eza fermé Zandu ekosala te lelo bato batomboki balobi Zandu ekozala te parce que gouverneur azozwa ba décision moko mpona konyokola bayimboka yango tokitaki ya na Zandu tolakisa bino état to mouvement oyo ezali lelo na kati ya Zandu po ete bayimboka bakongomani balobi trop c'est trop bakoki kotika makambo oyo boye te. Merci. bozomona bapapa bamama bavandi balobi lelo bakoteka te mpona décision gouverneur de la ville et province de Kinshasa Ngobila Mbaka azwaki mpona kofaire déplacer bango mpo babongisa marché baza na mouvement ya protestation mpona komarche contre badécision wana tokozwa moko na moko bameka koexplike biso journal elo bakopasa yango ndenge nini papa mbote na yo mbote papa kombo na nga nzongo mwanza Jean-Pierre awa na marché central ndenge tozongisa yango topesaka 300 pour pas faire dégager ma poubelle mais tu dois comprendre que la police va financer une opération va empêcher les tracteurs et placer la titi na place ba ke boaka to to ki yango mais ngana ko kota na mukuse boy na lobby ngobila ya tumisaka Zandu oyo to yebi ke papa na mama ne bakufa apesa biso testament ba parents batikela ke bango batikaka Zandu po yazwa yango ala kisabiso ka testament ya papa na mama batikela ye oya ngana to ça déterminer que ye pas longa boko ça la marche si va ça pas possible qu'il déjà biso momentanément marcher la minute. Merci beaucoup papa mbote na yo mbote papa na sepeli mingi awo yo komona biso na kati ya marché central. Ok, ton pavillon 10 situation sur les ramalamu mingi te parce que oyo ezali une grande société to boko la kabana wa ba licencié ba bimia ba gardio ba bimia Zandu oyoyo tant époque ya kono maréchal to mona makambo te en plus soki na confinement Gentilé kangé siko pendant 4 mois azoki te reprendre soin ya siko te bon le comme Zandu ko to te kasusu te makansini azanango alobi ke no boko chap soin na kati ya marché makambo ne so dépendre na biso te bon ba to sa to pesaka au service à syndicat zozwa musana ngo nini hôtel de film déjà chargé dans le soin il y a marché central soit tu vas ça la samedi
dimanche totekaka te mpona koprendre so ya marché décision tozwi biso lelo tozoko marché mokonzi ya mboka fo ayoka likambo oyoyo ngobila atika mboka oyo ya ndenge kuta azalaki boye te longonia mpona ya andeki mbuta yango azonga ta kozonga bon nga nangi natalisa bakonzi ya mboka boye Gentini ekomi nini na mboka oyo nzamba bakoko Gentini aza nani awa na Kongo oyo tovandi na kimbuta boye akangi Zandu 4 mois akanga administration esalaka te depuis ba déconfinement Gombe Mobimba ye akanga administration ya Zandu efonctionnera te esalaka te papa esalaka te Gentini aboya mituka soko bimi awa na de l'école Bokassa Gentini azosomba bafulu libanda eyaka oboka ma awa papa na ngai Félix Tshisekedi Gentini azobebisela yo pouvoir na yo soko zoyeba te mokonzi ya mboka fongola misu ntango biso tokomopesa ide epa na yo lelo ye alinga devie yo soko zoyeba te mokonzi bon décision ya biso eza boye Gentini na mboka oyo biso toyebaki ye te aya kutu na imana awa na imana asali eloko te ebongo Kinshasa Gentini yo na imana tolingaka ope kaka te olandi tolingaka kaka te esili bonjour papa toteka te toape kuna d'abord toa lesengo te toteka ndeni toza lesengo te toa la kanda salite eza Kisasa mobimba soko kena sayo na prince Kasavubu fula munene eza wana ya munene Gentini s'occuper nango te fula eza kaka na Zandu te fula eza partout tino te de ville salite ezali bato nyonso baleka wana salite eza partout na Kisasa kini bopete eza kaka te ya mena saka Zandu kaka Zandu d'abord na ndenge ya logique muto a gérer loko équipe akoki kosala yango te neti mana azaka président imana akoka ko gérer imana te a gérer ville mobimba d'abord bendeni tomonaka ba motion na parlement kuna ya batu na ndenge kotaka ya Gentini jusque là tozela yango na tomona te babengisa yete b'interpeller to moment que torturer peuple congolais ba famille ebele eza aweliaka na Zandu na mbongo ebele ya ebele majorité ya Kisasa ze Zandu soko ya kanga Zandu neti lelo boy abile 20 bakanga Zandu toke wapi to uti na feti confinement sili bonne année après bonne année bakangi Zandu soko neti nde na boy soki Zandu sili musale sili bakangi Zandu soko na zongi na quartier na revendre na kuluna soko bakotelemela kuluna to bakopesa bato misala au moment que misala ezate papa mbote na yo mbote papa décision tozwi to travailler te lelo mpona Gentil alobi ke azo bloquer biso marché central biso siko to vivre na marché central awa to vivre wapi emploi ni esali biso obiso to créer to sanga poto lesa libota na biso mais liboso biro na hôtel de ville wana etondaka mai wana mona yango te so mbula ebeti nana koleka liboso hôtel de ville wana ya Gombe akende ti wapi po abima na mama yembo wana akende ti wapi sanité eza partout awa atia bata syndicat awa bata syndicat tofuta bango 300 francs bureau administrateur ya Zandu eza fonctionner te sikoyo poubelle wana bata syndicat balongola yango ya boyi balongola yango akomobenga basoda bakomokanga bato place wana nous les populations doivent vivre comment mbote papa na ngai papa natokaka na kati ya marché central papa toteka neni mpo Gentini azwi akangi touti na déconfinement bafongoli ya tozongi awa na kati ya pamba prom na koloba surtout fu poubelle wana Gentini ye moko ayaka na butu alingaka te balongola fulu wana mpo loba salite eza na kati ya Zandu wana soko leki na hôtel de ville mituka hôtel de ville eza nanga na mona na miso etelemi wana esalaka eloko moko te ye alingi yango sala mpona ye mpo bandima ye me bato balongola fulu wana ye aboyi alingi te bakompagnie ya salubrité ezali mpo balongola yango ovd ezali ye alingi na ye te sikoyo papa akanga mituka nyonso wana nyonso mpo abimisa bato bazasa place ya mabe mpona nini yango papa konyokola biso boyo souffrance papa oyo ngai nalingi naloba ngo afongola motema souffrance ezali papa mbote na yo passager ou bien osalaka to mpe otekaka natekaka na Zandu naza passager te
problème toza nango eza problème ya marché central. Gentini azo mené biso vidi par rapport ya André Kimbuta. Soki tolandi bien akenda kotia Pierre na Matadi Kibala basala marché Matadi Kibala salama jamais. Aye na Sikida atie Pancarte basala marché Sikida asala yango te. Lelo oyo na marché central akokoka. En plus de Papa Kabila, le père aye pour tia peuple kimia asala ki marché nini liberté. Batuba kene na liberté atiki marché central. Bongo ye atelemelaka marché central na base nini? Marché écomisalité te ngai omoni ngande na telemia. Nga moko naza na épreuve et salaki un mercredi na 19h na telemina Comex pusu elongwe na Gombe et yeko boka matiti awa na hôtel de ville elongwe na hôtel de ville yeko boka matiti awa ngai moko naza na épreuve et puis nazalaki nga moko te naza na batu soko tete na kobenga bango bakoyebisa yo décision tozwi ngobila atika biso ville de Kinshasa. Azana capacité à la maire de la ville. En plus, ye président de la République, Papa Fati, et l'autre que le peuple d'abord. Si le peuple oyaye et kokende wapi. Pour le moment, comme Boba promettre biso misala, mais misala les athées marché central. Et sur une dizaine de jeunes, oh bazo chemin na Katamboka. Mais toye ko bimara boye oh Gentini ngobi la pesi message non a okanga marché central. Yango ezo comme ça biso to kokate vraiment pour ça kanyango. Azo boma biso ko leka confinement nanu ndenge ezalaki. Pona lelo to monique to marché nanu pona yango to tekate. Pona nini ba trouver solution pona biso pe to se retrouver ceux qui azo ça la marché. Ata la limite ya koko sala combien de kilomètres combien d'hectares oya kokanga ya po asala ndeko mbote na yo mbote papa bon yo oza molekinzela to po te kaka na te kaka na zandu yo ko baksani na kamandeko likambu gouverneur azo sala ezalaka te oyo eza capitale oyo eza yumbi te eza province te hier opesa date directement zandu ekangama biso tobikaka awa na kati ya grand marché awa na marché central. Si on biso a eu des décisions brisques le 20 Kangazan, biso ba jeune génération la biso to vivre ndengeni entreprise ya eli biso oya wela Kangazan musale zebele kala pour les aliawa azo ki pe yangote ya zo la na souci na Kangazan c'est le chef de l'État. Non, le décision une aussi. Chef de l'État, Zomona Makambo, Zomona Terre, la situation où j'ai dans l'État de gouverneur. Hier, il y a un président de la République. Alors, vous avez une solution pour la Gentini. De temps en temps, nous avons un peuple congolais. Le lot de Olala Nzato, autant pour la marche, ma bonne Gentini Ngobila. Président a une solution. Ceux qui président une solution, ils sont de hôtel. Mbote papa. Ngana lobi boye Gentini o eza yumbite papa soko yaki apona koboma biso na kati ya kini yo moko kokufa biso toza awa to vivwaka na zando ngana za diplômé na musala te na vivwaka na zando na bakolaka bana ngana mbongo zando soki ozo kanga zando po biso to kufa yo ndoko kufa mbote papa musala bolo bakinde ko banda ngana zandu musala ngana zandu ne musala musongo benze ko banda ka ni na zandu ne boponi Gentini ne nani papa yo no sa mokonzi yo no sa numéro 1 solution za pana yo no ba moko ka uta pana yo po biso to kokate mibali misala zate to kotekate ata semaine mo bipa to kotekate papa na lobi boye Mobutu atikela biso zando yo Mobutu atikela biso zando yo biso to lukela kabala na biso Gentili abimeli wapi ko bebisela biso bano mibalo bako la kuluna
ya tonga te atikela biso atika biso Kala boyebisa Gentili Ngobila wana boyebisa Gentili Ngobila oyebi ke Congolais azosouffrir ye esala wenze oyo te Zandu eza mobutu kosasala yango ye azolinga peuple anyokama ye azwa mbongo atia na poche wenze na konfirma liboso ezalaki yo ntango baluki yo konfirma ntango okuta wenze esali te banyei yebisa ye azwa mpenza makanisi ya mabe koto bakongolesa biso tala Gentili soko oyaki na Kinshasa po prouve bakinois etali yo tala Kabila nde alongola bokonzi oza idps okosambwa vino ya mokuse toyebisa oyo eza mabele na biso zande kokangama te oyo ya mabele na biso ye Gentili olingi obila libolo mama na yo problème eza boye bozala calme solution ya kolongola bosoto esengeli mokonzi ya mboka azwa charge na génie militaire soki bazwi génie militaire bosoto ekomonana na ville ya Kinshasa te solution ya malamu eza yake olia kokanga zando bakolabore na génie militaire akosala propriété oyo butu salite ekozala lisusu te na Kinshasa nde solution ya malamu yango wana kokanga zando eza solution te à partir de 17h 18h génie militaire aye asali propriété nyonso esili Kinshasa ekozala propre problème ekozala te akolabore na génie militaire père moni biso taba jeune toluka mbongo toyibaka te omoni totanga mais bulu esa te omoni fulu oyo ntoki Ngobila ye monta babwakango abia de traiter yaki lobi awa atindi bato tobali babina na batraiter wana Ngobila oyo asala nyonso tu etikaka na se so akufi moto akende mokili ata te mbongo te tozala baautorité ba irresponsable. Comment ça fait qu'il connaît la population à niveau oyo biso vivaka na ville tobola babana biso na kata ville bokanga ville to vivre na to kufa Ngobila zala responsable oza irresponsable te avertissement suka yango to bomana na makofi bato bana nyonso abote kizengi ka Ngobila Mobutu atikali biso Zandu ba petit commerce na biso to bokola bana Ngobila zonga yumbi atikela biso Zandu Fati beto Ngobila démissionnaire nongwa tolingi yende en tout cas nani lo banini papa Ngobila soki oza na souci ya peuple kende kobanda na baérosion oyo mapango ya bato edinda papa Ngobila soki oza si biso tovote yo en tout cas banda na baérosion soki baérosion esili apoye na Zandu ça va